Canal Congo TV. Voilà Canal Congo TV. Na balandi ya Canal Congo TV solo bande ko balandi lelo tozwami na mboka Ngamanzo ezwami na commune ya Maluku epai wapi toye komona bikamwa na kati na Ngamanzo bande ko balandi bana kini bana zabra bana de partout boko landa biso boye bete lelo eyindaki poto bible pasuki pasteur pasuki bible toye bete pona nini bino balandi ya Canal Congo TV biso na bino tozolanda lolengi kani mai maso maleki na kati na Ngamanzo boye bango te toye sous organisation et représentation provinciale ya ville province de Kinshasa. Alors bande ko balandi boye bana bokebi tokolanda nini o elekaki awa na kati na Ngamanzo tolanda kalina bilamba ezali ko batela bino na malili kasi malili mazali ko sila bino te basali o bazali ko sala na ba compagnie pe na l'État ezala ba oyo bapesaka bango misolo mingi to ba oyo bazwaka misolo moke soki azwi mosolo wana ezali kokende mbambu lokola ete atie na kati ya libenga ezali na madusu yango atindaki bango alobi ete bozali komona makambo wana te mpo na nini ekomi boye mpo na nini eyeli bino boye mpo ete botiki ndako na ngai ya kokufa bomipesi na kati ya misala na bino kotonga bandako na bino ya kitoko bokende mbambu likolo ya bangomba bokende kozela ngai banzete ya kotongela ngai ndako nazwa lokumu na ngai ya bonzambe na nsima wana nde bokomona nini ekoya batata na ngai bamama wana ezalaki bana Israele na ntango ya kala Yuda ya kala banzambe na biso balobi ete bino bozali fotokopi ya bana Israele bino bozali bana ya bilaka mai oyo mamonanaki kuna na Yuda yango ezali komonana na kati na biso tosala parallelisme batata na bamama biso mpe na mokili mwa biso ezala biso batimbangise to bandimi ezala bato ya mokili bayebi ete biso tozali na libérateur banoko bayaki konganzama na biso bakolonize biso tokoki na kati ya mowumbu na kati ya mboka na biso moko ye moko tata molimo santo aye kokita alibere biso na kati ya mboka na biso abundeli biso bele kaka na liloba bokokende bokotika mboka oyo moto mwendo akokoma mondele tokosala mayo bino bozali kosala na kati ya mboka na biso batata na bamama na ntina na liloba wana nde noko colonisateur azongaki mboka na ye tokomaki libere objectif ya tata nzambe tata molimo santu totonga Yerusalemi mpo ete pasi na biso esila mpo ete tozwa mapamboli yango tolobaki tame na biso principal ya mokolo mwa lelo totonga Yerusalemi mpo ete tozwa mapamboli batata na ngai bamama moto nyonso ayebi ete tata Simon Kimbangu ayaki alibere biso na bowumbu ya satana totonga Yerusalemi mpo ete mpasi na biso esila mapamboli mayela biso sika boye totala lelo basali oyo bazali kosala na bakompani bazali mpe kozwa misolo kasi bazali kolela mpasi misolo ezali kokoka bango te na bato ya misolo na biso baye tozanga misolo bilango oyo tozali komona batata na bamama tozali kosala beta eske production tozali koyoka te ete 80% ya mosala oyo tosali moto akosala 10 hectare azali korekolte moke oyo tofandi ezali mboka babengi Ngamanzo
mboka ya bapêcheur soki okei kotuna bango bamosusu balalaki na ebale mpo baluka eloko ya kolia na ndako abeti butu mobimba aye obele na mayanga ya mike mike ekoki ata 2 kilo te. C'est-à-dire biloko wana ezali komonana te mapamboli mazali na biso te. Mpona nini batata na biso ya yambo tangu tata molimo santo ayaki mbala mibale alobi tobana na kotonga Yerusalemi bamipesaki mpenza te tozwaki mpe retard ya 10 ans oyo tozali na yango na ntina wana mapamboli mazangi biso na ntina wana makambo nyonso oyo bana Israeli bamonaki yango mpe biso tozali komona na mokolo wa lelo. Yango batata na ngai bamama na ngai mwana ya tata Simon Kimbangu mpe mokili mobimba pamba te tata Simon Kimbangu ayaki mpona soki toyera awa na kati ya Ngamanzo na mokolo wa lelo ezali mpo totya maboko ndenge toyoki empereur Cyrus atenena bato ya pembeni oyo bafandaki pene na ya bana Israeli ete botya bango maboko bopesa bango ba argent misolo bopesa bango ba or bopesa bango ba materio biloko ya kotonga kasi na motema ya malamu po ete batonga ndako na Yawe wana nde tokozwa mapambo ntina toye lelo na kati ya mboka Ngamanzo pona kotonga ozala kimbangiste ozala no kimbangiste yaka kocha mapambo kozwa mapamboli lelo na badirigent bapesa biso nzembo oyo ezali koloba ete nayebi ete tozali na pasi kaska na pasi botonga Yerusalemi nayebi ete bozali na pasi nakala pasi bosala misala napesi bino ebana motika koimaima nayebi ete bozali na pasi nakala pasi bosala misala napesi
Botonga yetu selemi, Boka ya bilaka ya mapamboli. Botonga yetu selemi, Boka ya bilaka ya mapamboli. Botonga yetu selemi, Boka ya bilaka ya mapamboli. Mayele mamokili masuki, Muya yanga kibangu elingi komonana. Mokili moye basolo na zarizame, Ekeke oyo ya mine pesa melinga. Mayele mamokili masuki, Muya yanga kibangu elingi komonana. Mokili moye basolo na zarizame, Ekeke oyo ya mine pesa melinga. Botonga yetu selemi, Boka ya bilaka ya mapamboli. Botonga yetu selemi, Boka ya bilaka ya mapamboli. Balinga balinga teka mekotongama, Balinga balinga teka mekotongama, Balinga balinga teka mekotongama, Balinga balinga teka mekotongama. Botonga yetu selemi, Boka ya bilaka ya mapamboli. Botonga yetu selemi, Boka ya bilaka ya Merci, dirigeant. Batata, bamama, bana yanga manzo, mokili mobimba. Toyoki makambu tata nzambe apesi biso na nzembo. Alobi ete ayebi malamu ete tozali na pasi. Kasi kaka obeli na mpasi, totonga Yerusalemi. Mpamba te ezali mboka ya mapamboli. Nakanisi mateya na biso, temi na biso, ndenge tolobaki ete totonga Yerusalemi mpo ete tozwa mapamboli. Tosuki bongo na kombo ya tata, mwana pe tata Molimo Saint. Amen. Totelema, tobondela.
Yamé Maluku, oye, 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 espoir de son éminence, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Monsantre. Donc là, il y a ba oyo bazali ko superviser milulu ya lelo. Ville province de Kinshasa, oye l'église, beta maboko beta. Oye! Ngamanzo, oye! Ngamanzo, oye! Voilà. Tata moi nape tata Molimo Centre. Na lotomo ya papa représentant provincial pour na koye sa programme mukuse to moni mbula ndenge menacé yango tozu relève ya secrétariat. Le lotoza dimanche le 27 février 2022 ndenge tolobaki ete tosangani awa Yemoko mokonzi la Kinshasa azali na biso équipe nationale grande chorale des dirigeants na fanfare kimbangiste bandeko na biso pe ya commune ya Kalamu baza na biso elongo po tomoni déjà bandimi na bango bakomi tozozela kaka bureau communal nde bakominani te tosangani awa na ntina ya Ntintsani oyo na mukumba monene bapesi biso na yango mutu atei biso mokolo mwa lelo ezali bongo révérend pasteur kombo na ye Etienne Modi Laurent azali président communal ya banganga nzambe atangeli biso mikanda miye Nzembo 1 verset 1 à 3 Exode 21 à 17 Esdras, chapitre 1, verset 2 à 4. Nde Mokanda na Agé, Mokanda na Amine, chapitre 1, verset 5 à 10. Tout l'équipe a communiqué. Pour la mois demi-bit, basu soupe, au basala kamo ba trafic na bango, bakati saka kwa kenangam. Bandeko pe bazali awa, bakenaka mingi kosala mwa ba activité na bango na ngambu, pe bazonga. Mboka oyo papa pasteur communal ndenge totelemi awa tosala na mboka oyo 7 ans. Donc lopango tozali komona ebotolamaki na bambula eleki na 2006 epai ya bachef coutumier po pasteur diacre responsable azalaki awa tango akufi nzamba azwaki ye mais kino lelo tombo na ye zate donc alimwa kolimwa tombo na ye monanaka te balongoli nga na mboko babengaka ya 4 km na mboka oyo po bato mingi babanaye koyoka somo bon mutu akufi te alali alamuki boya bima alimwe kino lelo sikoyo nani akokende kuna nde bayaki kozwa nga na mboka moko eyenga na sinye yoma nga na lobi po na papa nous mourons oyo koyeya na longwe na mboka mwana ye tango esalaki au moins 4 ans bazosambela te ale bafumu baprofite matiki etoni lokola bazosambela te kuna pe makambo ezali bamenasaki bakimbangiso bazalaki awa à l'époque tozalaki na centre de santé tozalaki na école na mboka oyo ekufaki à partir lokola papa selo wana limwaki batu ya mboka bazingi balobia diangenda bomi mutu bino bakimbangisa modele na bino babeta bakimbangisa lokola eloko mosusu nde yaki kosala bese ya mboka oyo panda 4 ans basambela te ntango balongoli nga na mboka ye na ye awa tosali badémarche nake komona chef groupement à l'époque papa Nguma kombo na ye Ema nalandi etina Kingasani tosololi na ye to récupérer mabele oyo nde toyaki kokuta kaka 15 personnes batikalaki comme bafidèle mingi bapalanganaki nde tolandaki bango malembe kokende section mboka polo nazwaka chance awa occasion ye kokuta biso awa
tango biso tozobima kokenda mboka Paul na 15 fidèles tokutaki toye kotika bango 74 to récupérer église to former jeteki fleki te ndenge tozomona lingomba lelo. Donc na mboko yo tosali 7 ans après ngai papa aza évangéliste communal lelo ya ye kosala wa 5 ans nde toza komona mboko yo Ngamanzo bandimi bazali awa ya qualité. Donc charge yo nyonso ndimami awa papa représentant 35 personnes kaka bandimi charge yo balobi fakie ya équipe nationale ya maluku mobimba toko supporter baya ko sambela 35 personnes kaka. Donc bandimi ya qualité bazali bien que bazali muke mais maloba na bango papa représentant oyo balobi to yebisa bino otindelaki biso coupe olobi coupe ezakaka session ekobima premier ezwa coupe wana mouvement ekobima premier bazwi coupe wana ya maluku kaka dirigeant etali bino te grande chorale de dirigeant etali kaka ba session ya maluku na ba mouvement ya maluku kalamu makambo na pe etali nango bino te coupe wana ezali kaka ya maluku. Sikoyo Ngamanzo 35 personnes papa représentant ba yebisinga balobi yebisa papa représentant bakita bamata coupe wana ekobima na Ngamanzo te 35 personnes bazomvuka ba sectionnaire wana nyonso o bazana ba 100 ba 200 bazobanga Ngamanzo moyete bato oyo batelemi libanda ndenge bomoni bandimika nde batelemi na banoki mbangisi bakokota ntinsani na Ngamanzo style ezalaka bongo. Donc papa représentant ça va salir santinsani soko moni mutu na mesh na pantalon mwana mwasi koboya yete bakota makambo Ngamanzo. Donc ba ko envahir terrain ndenge moni ba telemi na bazozi la ka ba santinsani. Donc ndenge bazana ba yoka na timboko mobimba likambo ya mabele coupe ko bimate yango moni ba telemi bazozela. Donc ndenge bazana bikateli na bango bazwa. Donc ndenge baninante. Donc tangu ntinsa ne ko bandawa Ngamanzo alobaki na ngaboy alobi papa représentant grande chorale des dirigeants na kobeta ye Ngamanzo 35 personnes bakana ki pena ngai papa passé comme na bango balobi na section monako esika yo fandi toko beta yango yo toko longola yo poza tata na biso nyonso okoya kofana na Ngamanzo 3 mois ozoki no kotala kaka mama. Donc balobi kalamu pe bon bakotala ye so ba moni kalamu azo menacer maluku balobi papa passer yo to kozo biso sima biso to s'occuper na kalamu Ngamanzo ye koyo il faut to soutenir yango boyaka mingi même bandeko nyonso baye boye na sima papa représentant ce qui appelle les alliés tokozala na maluku ezala section nyonso esika tokozala boboyaka koya te maluku ezala mwa ba problème ebele ndenge tozali awa ndenge tobona koloba ta tozali na mboka polo makambo mabele ba conflit esilaka te lobi kuna na mangengenge na paroisse na biso mangengenge basoda déjà bakangi biso au moins 1 hectare et demi 2 hectares et demi etikali toke kokuta batie ba délimitation bakabola su mapango na lopango aba mutu atini bango ayebani te tozoswana na bango l'air nyonso basimi même machette bamenace bandimi. Donc lobi tozalaki na bango topekisi donc ezosenga tere wana tosomba mikanda tokadastre yango po kimi ezala na plateau kutu koloba te yango wana papa représentant lokola bofungoli lisusu nzela mpona koya tiaka biso na programme mpona biso bana maluku balobaki toyebisa bino chaque mois soko kopema ta sanza moko me basanza ebele ya koto oyo bakalamu babonga kala bangiringiri babonga kala balingwana si babonga neti kasavu akobengela yo bango si babonga me biso tala bandar bamandala or tango zo ya mingi moi motivation wana évangélisation allez molimo ezokola makambo mosusu tosaka na berere ezolongwa ale lingomba ezoya munene
toza bana na bino toza na kati ya Kinshasa maluku eza Kinshasa mais mona na lokola toza na moi suka bongo donc papa bosungaka biso mpona koya boyei na bino esalaka biso esengo neti likambo ya tracteur kasi ekosunga Kinshasa mobimba soki toloni mwa pondu ndenge boyawa kasi batikaka na remorque mutu nyonso okenda mwa bota ponu mais pondu eza ebele na zamba ntango mosusu moya komema yango eza te ntango mosusu mpe ya biso te mondima asalaki yango mwa programme ateka moya ye nango eza te mais ya biso moko ya lingomba tokopesa kaka ordre donc papa bosunga ti tokokoma le 20 octobre opération est réussie facture proforma si tozwaki tolakisaki mpe bino eza na montant ya $56,000 kaka eza nango mbongo mokie ndenge osalaka sensibilisation wana ti tokoma octobre $56,000 ekomonana touche kaka bato ya mitema malamu oyo yebi ya bonne foi na Kinshasa bazali baya kosunga biso bapesa maboko 30 soki ezwami papa ndenge tobandaki koya na centre ntango mokonzi abula azoya maluku na pondu wana ekozala mokie tokoki koya nango dimanche toye nango mercredi toye nango vendredi toye nango samedi soki obengi kaka tokiki na bilanga tobuki toye nango ntango mokonzi abula yaka bandimi bato nyonso oyo balandaka papa bakokufa nzala te mabele ezali papa mais esaleli nde tozoluka lokola okazio epesami tomoni bino na bandeko nyonso bazali awa yango toprofite ya koyebisa bino papa bobosa na biso te opération simba bokomona kaka bolamu oyo ekoya na mikolo ekoya tokoleisa mpe nkamba donc likamba mpasi ekozala mpenza te wana mai tozalaki nango mpo toyebisa bino na komba tata mwana molimo santu amen mboko eyambi biso paster communal azokumisa botombola mingongo mpo toyoka slogan na bino Ngamanzo oye! Ngamanzo oye! Ngamanzo oye! En tout cas, Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Batata pe ba mama soki toye lelo na Ngamanzo na commune ya Maluku ezali na mission mibale ya yambo ezali na cadre ya evangelisation kopanza sango malamu ya nkolo Yesu kopanza sango malamu ya tata Simon Kimbangu potoza na 4e génération ya molimo mosantu tata Simon Kimbangu pe mission ya mibale ezali ya misala tontsinsani po ete totonga nkamba Yelusalemu totonga pe baparoise na biso mokonzi abula apesaki dérogation spéciale na commune ya Maluku pote akwa kosomba tracteur pona opération kolona pe kobokola pe pona kotonga ba dortoir nantine na koyamba bapayo bautaka likolo bayaka talantina tosangani awa lelo me lokola esika nyonso bana na Nzambe basanganaka liloba na Nzambe esakolamaka toyoki yango na banzembo toyoki na mabondeli toyoki yango na bakoral toyoki yango na Bible nde tolandi Matei oyo papa Florent papa Pasteur ate biso na mokolo malelo teme na ye central alobi na biso totonga nkamba Yelusalemu ya sika povo wana tokomi ba véritable kimbangisi Nzamba kosepela na yo pe misu ne kotala yo tango nyonso toboya kondima toli ya bato mabe
ezala na ba chorale na ba groupe na ba cellule na ba paroisse ba commune na ba association service na ba niveau nyonso tozali bomoni moto azoya na masenya to na toli ya mabe wazokende à l'encontre ya volonté ya nzambe pe na vision ya tata Simon Kimbangu ngani contre la Bible contre position ya papa mate ya ndenge wana to masenya ko yamba yango te pe kondima yango te soko yambi mutu ndenge wana pe olandi ye yebe tozali contre papa et papa ko sepela na yote mais soki to bengani bato nyonso mitema mabe ya matei mabe ordre kozala bisika biso tozali po yo kaka yo tosa kolandaka maloba na ye yango ye azozwa mutu mais soki bozotosa te bozolanda ye te akotika biso moko tozopesa bato mabe mutu nzoka nde mibeko zomi ezali kolangisa biso lolenge nini tokokozala mpe ndenge nini tokokotambola mibeko zomi na mibale ya lingomba ezolakisa biso ndenge nini tokokozala ndenge nini tokokotambola papa asangisi biso na balukuta kano ya ndenge na ndenge nyonso wana mpona kozongisa biso na molongo yango mibeko esengeli etosama totala bana Israel tozo exemple na bango babimaki 600,000 bino moko botala 600,000 eza wapi ba 1600 nzambe abimisi bango na nzela ya Moïse kapito ya ponaki alatisaki nguya na kata lisanga nzambe atelmisaka mutu moko pona kokambe tonga esengeli koyokelaka mutu wana na kombo ya nzambe bozotosa ye te pona ye me bozotosa ye na kombo ya mutu atiaki ye toyebaka biloko wana bandimi tangu yo ozobundisa ye ozobundisa mutu atiaki ye to aponaki ye nzambe akosepela na yo te Moïse nzambe aponi ye apesi ye mibeko apesa na bana Israel pe condition na kati oyo akotosa mibeko wana ye wana nde akokota na mokili elaka la terre promise condition ya nzambe ezalaka botosi nzambe atalaka elongi ya mutu te bandimi batata bamama biso bana na nzambe tozalaka na bobangi ya nzambe po bobangi ya nzambe nde ebandeli na mayele 600,000 babimaki na Egypte me lokola batosaki te mibale kaka batosaki mpe bazalaki na confiance ya nzambe Josué na Caleb kaka bango bato bakotaki botala 600,000 eza wapi me de kaka bakoti na terre promise na mikolo babimaki na Egypte ete nzambe aza na mawa ya bato te nzambe aza na posa bato mosusu wana te nzambe atalaka elongi ya mutu te atalaka oyo atosaka ye bandimi toyeba kotosa mibeko ya nzambe tosalaka volonté ya nzambe mpona mokili oyo toyeba peke tozali bapaya ntango ya kosalela nzambe yango oyo mpo mokolo ya liwana yo mokolo ya liwana ngai to mokolo ya fin du monde to ya ndaiswa ya eschatologie la science des derniers temps nde yo longa nga mpe na longa yango totali ya lobi na verset 5 pe 6 nakopesa etumbu na batata likolo na bana kino libota na misato mpe na minei na baye bayinaka ngai mpe baboyaka kotosa mibeko na ngai otali elingi koloba ete bato nyonso oyo babukaka mibeko ya nzambe balingi nzambe te mpe batosaka mibeko na ye te ndenge ye moko alobi nakopesa etumbu likolo na batata likolo na bana kino libota na misato 3e génération kino na 4e na baye bazali koyina ngai mpe baboya kotosa mibeko na ngai yo na ngai awa tozobuka mibeko ya nzambe donc tozali bayini ya nzambe mpe tolingaka ye te soki yo olingi nzambe te okolinga lisusu nani molimo nona suka ekokende wapi mpe alobi na verset 6 nakomonisa boboto na bato nkoto na nkoto baye balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai
donc baye balingaka nzambe mpe batosaka mibeko na ye nzambe akotalisa bango boboto la bonté de Dieu bolamu bwa nzambe batata bamama totosa na biso mibeko po ete nzambe atalisa biso boboto na ye bolamu na ye bapreuve na bible ezali ebele nzambe akosaka te bino moko botala tozali na 4e génération mpo na kolakisa bino ke nzambe akosaka te nakopesa etumbu na batata likolo na bana kino libota na misato mpe na minei na baye bayinaka nga mpe baboya kotosa mibeko na ngai effectivement toza na 4e génération lokuta ya nzambe eza wapi ese wana moto akosaka na ye kimbangisi moye mpo na kolakisaka nzambe akosaka te lelo tozali na 4e génération en exode 20 verset 5 alobi etumbu akokeleki na 4e génération esalami donc moto ndenge wana esengeli tobanga ye okotuna biso bagénération yango eza ndenge nini mpo na bamosusu toyebi eza 25 ans toute une génération mosusu 35 ans mais na papa diangenda na bonzambe jusque là tozali na 4e génération mpe papa simon kimangianga nazoloba 5e eza te ya suka yango oyo ntango akoprofite kosala malamu yango oyo papa diangenda alobi na biso ete première génération ebandi na création ya monde Adam na Eve esuki na Noé nzambe abomi mokili 8 kaka babikaki ezalaki mpe ka ndenge biso toza lelo nzambe alobi na Noé alobaka na kapita na motu moko bondimelaka moto oyo batieli bino okorate mapamboli likolo ya tembe na motema mabe nzambe alobaki na Noé alobaki na bato nyonso te tongelanga masuwa nalingi naboma mokili mpo masumu ekomi ebele bato nyonso mpe na ebandeli bayokaki bandimelaki ebalandi kende lokola ezowumela ndenge biso mpe tolobaka ezalaka bongo balobaka bongo yo mpe okorate ka bongo ndenge ozoloba ezalaka bongo balobaka bongo yo mpe okorate kaka bongo kende bango nyonso bazongaki nsima kino ntango Noe abundi ye moko na libota na ye batongi masuwa ezalaka ndako tala miracle ya nzambe abikisaka bato na mwa oyo bino bozosala eloko bango basalaki na maboko na bango na motoki na bango kaka na yango nde nzambe abikisaki bango yo mpe kimbangise to no kimbangise na oyo ozosala mpo na nzambe okobika mpe kaka na yango nzambe asungaka mutu tangu mutu atosi nzambe kaka na botosi wana likambo wana ye abikise na yango kaka ndako bango batongaki batosaki nzambe kaka na ndako wana mpe babikaki epesa yo mayele yo mutu okanga maboko otalaka baningo ndire ya yo te nde Noe akoti kaka ye moko na mwasi na ye na bana na bango misato ya mibali Kam, Sem na Jafet na basi na bango donc basi na bango babiki na nsima ya libota ya Noe yango papa diangenda za kolobete yo kimbangiso oza ambassadeur ya libota na yo libota na yo kobika nsima na yo preuve éloquente yango na Bible bamama oyo babalaki bana ya Noe babika nsima ya Noe ya libota ya Noe yo mpe kimbangisi sala malamu na nsima na yo nde bato ebele bamambre ya famille na yo bakobika nsima na yo mais soki yo échoué donc otie bato ebele na mpasi Noe abika na libota na ye bato 8 kaka nzambe azwi fongola ke nango alobi soki natikeli ye ntango mpele kobanda bakoganga akoyokela babokilo na ye mawa bakamarade bami baconnaissance akenda na yango bakanisaki mbula normal bamonaka 1 jour 2 jours 3 jours ti 40 jours mbula ekaukaka te ezobeta kaka boyo bamataki na bandako etage ezindi bayo bamataki soki na nini ezindi bayo bakendaki na avion soki na ntango wana ezalaki toyebi te nyonso ezindi bato nyonso bakufi 8 kaka babika nzambe akosaka te première génération yango wana banda na Adam kino na Noe deuxième génération bandi na Noe suki na Abraham olia bakufa ebele nde nzambe azwaki
na Sodome na Gomorre yango na deuxième génération ya Abraham ebandi na Noé esuki na Abraham kote mwana kasi na ye Lot akenda kokimela kuna nde kote akendaki nde kote masumu ezalaki ebele me Nzambe lokola azali bolingo nde Abraham ayambaki mama Nzambe alataka nzoto ya bato lokola azalaki moto aboyana amoni Nzambe alati nzoto ya bato bato misoto bazoleka bakonzi soki bokoko ya na ndako na ngai baye soki na koko yebisa mama Sara lambela bino mwa mikate na biso lokola fufuto kwanga bandimi ake boma mwa meme akati apesi mama mwasi ne Sara alambi basilisi baye kolia Nzambe lokola lati nzoto ale azape na nzala ndenga bayansi na bandundu balobaka mwana nesika kolia masolo ebele tango mwana opese biloko kolia na ndako na yo akobimisa sekra ndako na bango nyonso oyebi papa yaki na kifunda ya mbongo penza wuti kozwa salaire papa wuti koboma nyama monene aye nango eza na ndako kuna obi abetaki mama nyonso wana nyongo kolia zoyeba te lisolo ni na litoko kobetela moto alesi na Nzambe abimisi sekre ya lola likola kolia toyebaka koyamba meme Bible lobi ebele kati na bino bayamba banjelu sans le savoir okomona ka elongi ya mutu kingani nzoka nde Nzambe anjelu ye wana yango kosalaka moninga mabete kolobaka mpe mabe na moninga te oyebi ye te esoka aza anjelu ya Nzambe soka aza Nzambe sor na yo kozala nini yo moto osali ye mabe tozalaka na mayele na mokili oyo salaka bolamu na mutu nyonso po ete Bible lobi ebele bayamba banjelu sans le savoir nde yango tango basilisi kolia lokola Nzambe akomi na nyongo ya Abraham awa lesi na kopesa yo nini mama Sara yo moto ziki na moto na kolamba tina 89e année mama Sara zaki na mwana te ekomba me Nzambe alaki balobi na ye kaka na periodo na sanzo na mbule ezali koya ntango tokoya okozwa mwana oza na mokumba ye kutu na sa motema azoseka azotyola nga mutu na leki deja menopause nakomi boye yango mwana yango ata miracle yango wana azoyimayima na motema nzoka nde epai ya Nzambe rien n'est impossible ndenge tolobaka na lingomba mfuma mba aza koloba Nzambe votele tele soki Nzambe alobi effectivement esalama mpe bongo yango aya kozwa mwana kaka moko na 90e anniversaire to ane na ye wana Abraham akokisi 100 na centenaire na ye nde azwa mwana moko wana Isaac eye moto aye kobota Esau na Jacob aboti 12 tribus Israel nde kotondisa nyonso libota Nzambe yango wana tango Abraham abimisi bango soki mopaya ye na ndako na yo obie na biro na yo mosusu bapaya bazali ebele aza na sekre koyebisa yo azobanga azoyoka soni kende koakompanie na porte to na mwa balabala kuna ndako kobetelo mosolo mosusu basekre nde ntango Abraham akompanie bango nde kuna bake koyebisa ye ndenge ozomona biso awa toke koboma Sodome na Gomorre toke koboma yango doka nde mwana kasene Lot azali kuna mboka yango abandi kotuna bango mituna ko interceder en faveur ya Lot ebongo mokonzi soki bato ya malamu na mboka ngo baza 100 bokoboma yango ote 50 ote ti bakomi na 5 soki bato ya malamu baza 5 na koboma mokili yango te yango poso ya papa Simon Kimbangu ngana ezalaka te tozala mwa mingi bato ya malamu po tobikisa mokili bakimbangisa tosalaka malamu totambola ndenge papa Simon Kimbangu ngana alingi effectivement bakomaka ata 5 te soki tokotisi na mwasi ya Lot bakomaki 4 me ye mpe lokola alandaki biyenga mokili atikala libanga ya mungwa nga nalobaki ete soki Lot abikaki na libota na ye ezalaki mpo na bolamu na ye te me mpo na bolamu oyo noko na ye Abraham asalaki intercession na ye bazalaki Nzambe azalaki na dette morale na kolia na komela amelaki na ndako ya Abraham azalaki oblige kosunga kobikisa libota ya Lot
bobima bazobima te toye kotumba mboko masumu elumbi solo rien kino akangaki bango na makasi bakangi bango na makasi babimisi bango na suka mboka ale mbala moko batumbi Sodome na Gomora siki mwasi lokola alinga alanda biyenga mokili azongela makambo na ye naye kokuta na moto atikala libanga ti lelo baye bakendaka kuna bamonaka. Donc deuxième génération yango wana ebandi na Noé suki na Abraham. Troisième génération ebandi na Abraham esuki na nkolo Yesu. Esika ya biso kokufa ebele nkolo Yesu alobi tika tatanga na kufela bango. Yango tobondelaka na libonde le 6 avril nkolo Yesu okufaki na ekulusu makila na ye sopanaki mpo tobengama lisusu bana na Nzambe. Omoni nde nkolo Yesu andima kokufa na esika ya biso bato ebele. Nde 4e génération mpe ya suka ebandi na nkolo Yesu esuki na tata Simon Kimbangu. Na nsima ya Kimbangu mobikisi mosusu akoya te tondimela Kimbangu mpe tolanda ye tokobikisama. Nkolo Yesu aponaki ye alobi serviteurs sont devenus infidèles. C'est-à-dire, missionnaires catholiques protestants na tinda ki liboso, batikali lisusu na ndenge mission na tindilaki bango te. Bapengwi nzela, yango na poni yo Kimbangu bikisa libota na ngai. Ya lobi nga na kokite, alobi yo kaka toyebi histoire nyonso. E muto yo bakangi, ateli kaka pendant 5 ans, plutôt 5 mois. Ateli kaka 5 mois na 12 jours. Basali complicité ya l'État belge na tango wana ba commerçant na ba missionnaire catholique protestant ba trahir ba teki papa Simon Kimbangu ba kange ba sambise na conseil de guerre un innocent civil me ba sambise na ba soda na mabeni ni ya salaki kaka pona kolobete mwindo kokoma mundele kokoma mwindo boko kende bino ba mindele ba bel toko tika la kokonza boka na biso moko wana nde lisumu Kimbangu amema me mutu azoteya liloba na Nzambe na nguya azosala makamwisi kosekwisa bibembe kotelemisa bakoka kotalisa bakufi misu makamwisi ya ndenge na ndenge azwaki estime ya bato ebele bazotika bamboka Ngola Braza Kinshasa wapi bazotonda na nkamba epesi boyo bayaki liboso zuwa batrahiri ye na yango bakangi basambise na conseil de guerre bakatele mokano liwa bakanisaki ete lokola azokufa lingoma na ye mpe kokufa nzoka nde ya Nzambe kotikala ya Nzambe kino akende kosala 30 ans na prison Lubumbashi le vieux prisonnier ya monde na mokili mobimba mutu asala mibu ebele na boloko tata Simon Kimbangu. Mandela kuta salaka 27 ans. Metala ba honneur azwaka ba prix Nobel ya paix ainsi de suite. Mais oya bundela pona loposolindo batu babosa na ye. Tokobika ndenge nini? Tokobonga ndenge nini na tobosa ni Kimbangu. Même moi papa d'angena lobaki tan conférence za kosalama. Souveraine. Conférence nationale souveraine. Wana français zo toka. Batu nyonso ba congolais ba professeur batu aminene ba yebi français koleka ya mokili mobimba ba ye na palais du peuple français zo toke loba papa d'angene et côté na panzo bimi kuna un français parfait ba kanisa ke mboka ko bonga na français parfait na cadre ba société civile posa na bango azalaki batu na batu ba pesa opinion na bango bolingi 3e république za ndenge nini et comme tout l'église kimbangiste ba bongisi wana papa nontadi la secrétaire général ake komi ale église Kimbangu tu invité ya ko pesa point de vue na bino déclaration na bino abanda ka boya loba makama papa Simon Kimbangu oh balongoli ba sapato betaka likolo ba mesa désordre akoma kutu na katikati te papa d'angere na centre d'accueil azola nango en direct batie désordre pour likamba Kimbangu lekate mais mutu amonela bino pasi 30 ans ya prison. Bon likambo te kino ekata na ndenge wana ekomaki na suka te papa d'angere na centre d'accueil sika azalaki kolanda ngo en direct na chenunda abeti loboko na mesa alobi tant qu'ils ne reconnaîtront pas mon père rien ne va marcher dans ce pays wana kande toki
dimanche ya biso nyonso na centre conférence nationale bozomona wana eloko moko ekobima te fiasco na baintellectuel kimbangisi batie tembe papa françois ndenge wana ezotoka kuna alobaka eloko te me nzoka nde nzambe sa amonaki lokola babosani bacholi moto amonela bango pasi eloko ekobonga te ebino moko boza bakinoa botala conférence esukaki ndenge nini baibu ya mobutu bayibi kala reportage bakene yango bayaki nango soki kote oyo soki wapi conférence nationale souveraine esuka na 4000 lokola bato baza na chambre mpe baresolution nango ti lelo ekenda mai me na ntango papa diangene asakolaki ke rien fiasco zero kuna botya na bino elikia te elikia likambo ezana na makolo yo mwana papa simo kimbanga kuna botya motema te baintellectuel mosusu kimbangisi batiaki tembe lelo tosuki wapi donc mama na likambo kotosa tata simo kimbango mpe kolanda oyo atikaki soki tosali bongo te eloko moko te biso bato toyebi ye malamu totosa oyo azali koloba yango tolobi toza na 4e génération nsima ya kimbangu mobikisi mosusu akoya te yango azali komona ete azwi baforme na ye nyonso misato ekoki aye na liputa na 1887 amoni ke lingombe ekomi monene akitisi bango misato papa kisolokele delunga na diangeni amoni ke sikoyo nake na suka azongeli kombo na ye kala ye moko Simon Kimbangu me pona kuambruye biso ababagisi kiangani menzoko nde kaka ye wana donc tata Simon Kimbangu kiangani tozo mwana nkamba wana kasi yende kono lingombo ye Simon Kimbangu nde ye wana soki oza na ngambu na ye ozotosa ye zala des années sengo même consolation spirituelle lo jeudi tozalaki na rencontre ya baye bakota retraite mama maleka apesi biso témoignage na tango retraite ebandaki na ba 72 papa diangena lobi bino bana na biso mpe bokota retraite bakoti retraite bana ya papa kisologeli dianonga na diangena basilisi basi bakendaki na lutendele mibali na bisika tango bazongi papa diangena tuni bango nani amoni vision to ndoto likambo nini bomoni bango nyonso nye papa simoki mangenga na tombola loboko alobi papa nga namonaki baye kotia na vision baye kotia mutuka monene likolo ya mutu na ngai na bawagon e bato bazokota na kati ya bawagon na mutuka wana na bifunda na bango bino moko botala ndoto ndenge wana lingo loba nini kasi mutuka wana lingomba te na bawagon na yango baparoisse na ba mouvement social service e biso bato bazokota na kati na masumu na biso na ba problème na biso donc bokonzi na ye ezali ya kala eyo lelo ya koloba ke biso bato pesaki oyo apesaki si ye wana zwaka lokolo opesaki ezwa na yo donc tozala fiere ya kozala nsima ya papa Simon Kimbangu Kiangani toza na 4e génération yango alobi oyo ntango ya bana na nzambe esengeli pasi esila me condition po pasi esila totonga kaka nkamba Yerusalemu ndenge toyoki na nzembo ya dirigeant ndenge moteya lobi na biso na mokanda eslas mpe na mokanda ya je nyonso ezolobaka lisolo moko ya reconstruction ya Jerusalem nzambe alobi me ndenge nini bino bozali kotonga bandako etage bolozolala na bandako ya lix na bakondition malamu me ngai ndako na ngai bobosani yango bokobonga ndenge nini kobosana nzambe yango ememaka libabe me kosepelisa nzambe ememaka mapamboli mboka na bino ekofungwama bachanse ekoya makambo nyonso ekobonga yango nzambe asiliki ndenge nini bino boza na bandako ya kitoko ya balix mutu na mutu atala nano na esprit na ndako na ye talaka baka ta musu na mbeto yo lalaka tala ndako ya lix me ya nzambe oso ozalaka na susi ya koleka ya yo nzoka nde ya nzambe fo elekaka ya biso yango nzambe alobi bokobonga ndenge nini yango bokozwa salaire okokozwa na $1000 soko olongolika sawa osali echange na ndenge okosili okokomprendre te mbongo esili ko etumbu po tobosani nzambe okosala bilanga ndenge moteya alobi okokanisaka na kobimisa 100 sac oya kobimisa 10 sac bakalikili nyonso na mai dépense eke mai etumbu makambo nyonso tozosala ezosimba te
secret ezali mpo tobosani kotongela nzambe ndako kotonga nkamba Yerusalemu ya sika. Me yo moto oyebi secret wana fongola maboko fongola motema. Moi passage moko sepesinga kuna na verset na G même na Stras balobi nini montez sur la montagne, apportez du bois et bâtissez la maison. J'en aurai de la joie et je serai glorifié. Nzoka ndenge totongela nzambe ndako tosalaka bansinsa tozopesa na esengo. Nzoka nde ezali kopesa nzambe esengo. Bandimi topesaka nzambe esengo. Ntango yo ozokota masolo wana te ozopesa nzambe mawa. Yo kanisa opesaka ye esengo to opesaka ye mawa. Alobi na biso lisusu ete yazwaka lokumu. Il est glorifié. Misala tozo sala pona lokumu na ye. Botala kaka bino bana kine loba ye moko le 19 janvier. Tanto kena ko souhaiter ba vie à nouvelle an. Alobi na loba. Soki mise sila grâce na bino Kinshasa. Soki bino te. Et bota l'événement ya centenaire. Président République a commis ba mi président l'Assemblée, ya Sénat, bakonza ndenge na ndenge, même car reportage, etensa to luwa yango te ya sima ya bakonzi. Tala lukumu papa zwa. Pona nini to sala ki musalo etomboli lukumu na ye. E bongo soki mise sila kate. Nana linga ke nake ngusala nini. Bakonzi wana bakendaki po bazaki na rola gosala. Bamsuko kata riban. E na sima ya mokontanga kendaga. Boyo balandaka ye balandaka. Bosodi ya kendaga te. Nana linga lana. Bakendaki po sisa ke mise. Donc il faut comprendre. Ozala na Coran na groupe na saleli wapi likambi ya kotonga nkamba to ya nsinsan kozonga kasimate me kolio liaka kolato lataka bilamba sikezo bima yoza na kati me ya nzambe ozonga kasima opesa ka nzambe sengote nzamba zoga lukumu kati na yote tikete nzamba zo sengo kati na yo tikete nzamba zo lukumu kati na yo. Ndenge toyoki na nzembo ya dirigeant. Kwa beleza ngana sala kate papa yebi ke toza na passe. Alobi donc bato bazo comprendre te ke nazo lukela bango mapamboli. Kati foko sala na sacrifice. Yango alobi na yebi ete bozali na pasi. Kaka na pasi bosala misala na pesi bino. Eba na botika koima ngai moko na yebi pona nini nazali kotinda bino bosala misala botonga Yerusalemi bokozwa mapamboli nokite bapaya bakobotola. Otali banzembo na biso to kompozaka yango te. Nzambe ye moko revele na moko kati na biso ndenge tofandi boye ata bokangani boye me yazo zo banzambo yozo yokate tala miracle na lingombo oyo moko ya basource d'inspiration ezo laksaka lingombo ezo ya nzambe pe nzambe aloba kati na lingombo oyo parmi basource oyebaka basekret likolo le cantique capté bazofongola yo mémoire yo moto oyimayimaka yo moto nazalaka na nga te papa yebike naza na pasi. Alobi donc yozo comprendre te. Botonga Yerusalemi kaka na mpasi wana. Nokite bapa ya bakobotola. Lipambo lezalaki Yezau. Mais lokola yazalaki na retard na négligence. Ekende na moto mosusu Jacob. Yo pe lipambo lezalaki yo. Mais lokola zo comprendre te. Na manevre na retard pe na négligence. Eko koma na moto mosusu ko regretter. Nana ndimage te tata lokola dingwe moto na ngenge. Oya beki tola lobike ngana zalaki soki féticheur soki nganga monene na Afrique mobimba soki bato bakeba Nigeria wa bakoki te baya gozonge pa na ngai e moto ndenge wana bato nyonso bazobanga mais amoni ke malamu na sumisa carrière na ngai elongo na nzambe ake na nkamba toyoka histoire na ye fanda pete ake komeka misusu papa na bakisi na ye wana ye moko moto azoloba alobi na komi na nkamba komi soki na ba 21 papa na kati ya ndako
balingi bakela musaya ba ye alobite botika ye nzonga ndeko tika ye wana po attaquer ye na butu wana na ba mystique na ye alobi na bongisi premier chapitre donc ye pe na ba chapitre soki ya Bible ni na yebite ça dit premier numéro atindikeli papa bino bozo tala kaka bozo kansaka moto afana nzonga ndia zo sola musala na mystique alobi ke papa yoki zongele réaction alobi na moni moto azana niveau mususu abongisi deuxième chapitre ya makasi koleka wana atindike pa ya papa simoki mangengani ayoki réaction zongi ya makasi alobi soki na continuer na kozonga ebembe na Kinshasa akata mbala moko andimi papa kazanzama yango bomonaka ke ale alali lobi na tongo simakita proner mutu papa za kuna ye kotosa fukama ki azokende kofukama kokende pa papa na ye kotikilo mikumba na nga nyonso bakingani bongisa ngai nazonga pepele wana po amekaki ye akomprendre ke mutu aza lokola biso te kimbangismo ye elelo edingwe akomi kimbangisi bamusu balobi soki akati suki na ye wana te na kondima te kabongwana ye mpe na nkomo kolaba te na kati yango bamusu bakanisa soki akati akobela liboma mutu soki atubeli na solo akomi kimbangisi eloko mabe koyela ye te ata okenda kozwa kisi oyebaki te me oke kotubela konfese na banganga nzambe babondeli mpo na bamelisio ma ya nkamba basali ndenge basalaka eloko moko ekosala yo te ata dele na yo olobaki soki okomi na date bokokufa me soki otubeli ekosala eloko te lingomba oyo eza ya nzambe ya solo mpo na kolakisa bino ntina ya nsinsa na misala tozosala lelo eglise kimbangisi ekomi lider vendredi tozalaki na centre d'accueil na cadre ya CIC conseil interconfessionnel c'est-à-dire ya mangomba mosusu nyonso ya RDC batalaka makambo ebele me na cadre ya CIC santé ezalaki CIC sida me balobi fo totala maladi nyonso kuna esika bapapie oyo ya mbongo eutaka balobi boyekola modele eglise kimbangisi koto oyo moye eza lisusu te boyekola bakimbangisi basalaka ndenge nini mpo na kodevelope lingomba na bango yango bapesaki biso bateme wana tobongisaki yango na inspecteur na secrétaire tobongisi na compte ya biso ville ya Kinshasa mécanisme nini bosalaka mpo na kozwa mbongo mpo na kotonga lingomba DKS papa Matomina revera Matomina ndenge nini esalamaka barealité ya kati na ndenge nini ezotongama esalamaka ndenge nini fonctionnement na yango DKG mpe ndenge moko me malheureusement bayaki te na mokolo ya exposé tolakisi bango ndenge tosalelaka bazalaki epate ala liboso te bato baya kotuna biso kebola na modèle na bango même na cadre de travail na ngai nasalaki sur papa diange na licence na conseil d'Accra ya bakonza mangomba nyonso ya mokili mobimba basanganaki na Accra kuna balobi bolanda modèle église kimbangisi ya autofinancement badeklaraki boye l'église kimbangisi c'est une église qui s'évangélise elle-même qui s'administre elle-même et qui pourvoit elle-même à ses besoins. C'est-à-dire lingombo yo emiswaka en charge sango malamu ateka ye moko na ndenge na ezate kotinda missionnaire ala bakosenga na mbongo quelque part biso moko tozo se prendre en charge pona kopanza sango malamu ya nzambe eza lingomba administration na ye moko na ndenge na eza prise en charge na ye moko pe ye moko amizwaka en charge na makambo nyonso qui pourvoit elle-même à ses besoins. Donc l'église kimbangisi c'était plus de paradigme, on dit modèle. Donc il faut tous la fier. Quand sinsano tozosala lobi bazako benga papa diange na moyibi elelo batinyon so bakomi kolanda yango. Mwasi na ngai tango azako tanga na ipen bazalaki na bakamarade ya mamase. Na récréation bazokende pembeni na omoneri moko ya bamasere za wana catholique. Bakende komona tableau pe na masolo bazalaki dimanche wana ntsinsani ya makasi donc mangoma nyonso bakomi kosala ntsinsani balobi lokola tosali bo dimanche zozi ya tosala lisusu ya makasi koleka botuna nga kombie mbongo wana ntsinsani ya makasi batata 5000 francs bamama 6000 francs wana ntsinsani ya makasi oyo junior epa na biso azopesa $20 na pete kuna ntsinsani ya makasi lingoma mobima 11000 francs
oyo mpasi te mpona kosukisa na réunion na biso ya mercredi na Bongolo toyambaki omonier ya PNC ya la police ya Ituri apesi biso témoignage, apesi biso esengo na kondima ya kozala Kimbangise. Kimbangise oza mutu munene na omiyebaka te. Ye azwi nomination azalaki passer ya territoire kakuna kota Nord Kivu, nde mokonzi abule banome ye akomi omonier esengelaki aya na chef lieu na Nord Kivu plutôt na Goma azwa avion po aya Kinshasa kene nkamba kozwa lipamboli. Kuna tango bazoya bakuta na mbiskadi ya barebele. Barebele barekipere batu nyonso wana kokata mitu bazosala mosala. Tango bakomi na mutuka na bango bazomonde liwa na miso. Nde babaniko bokita bazokita te. Bokita bazokita te. Tolobi bokita bazokita te. Babaniko tuna yo nani? Peye pa baniko découvrir que nzoka ndena zaki na ba collègue banganzama. O nazali passer ya groupe de prière. Barebele balobi ne farceur. Bake kuna o protestant farceur. O kuna lingomba songolo farceur. Oyo kuna lingomba songolo farceur. Baye na ye yo nani? O passer Kimbangise. Ah, tala passer ya solo yeyo. Kimbangise moye. Balobi passer ya solo yeyo. Siko ki passer na ya solo uti wapi? Na lingomba na ye. Ki passer na ya solo uti na lingomba na ye. En d'autres termes ki lingomba ya solo ya ngoyi. Wana barebele. Tala passer ya solo yeyo. Nde balobi bino mususu bokita ba farceur nyonso bokita. Chauffeur kune sika azalaki amonde li wana miso. Nde ba contrôler bale bo ya asangele bango bolimbisi. Bolimbisa lokola na onero bo pesingai bolimbisa pe bandeko na ngatanga découvrir que baza banganzama. Balobi te ba farceur fu bakita. Yonde tikala. Alobi pardon botika bango. Te d'ailleurs yo pe soko za passer Kimbangise solo yemba nselwa nzambe. Makambo mabongwani yango yo mondimi kotaka ndako nzamba tongo kotaka soirée kotaka beko kotaka dimanche yebaka makambo nyonso ndenge solo makala lingomba ekoki kobikisa yo un jour soko kotaka te nde okokende kokangama lokola tato yo eresuma yebi a toute nsilwa nzambe wana soki na Kiswahili balobi ya solo za passer Kimbangise ale bino ba farceur nyonso bokita bokende kuna basala bino musala asengili bango esuboli bolimbisa bango na lokumo soki bongo bo mangai wana passer Kimbangise bo mangai botika bango donc leki ya Yesu kaka te sima Yesu yende kokufa na sika baninga bo mangai botika yibango yo pe passer Kimbangise soko za passer ya solo laksana no mayankamba akoti loboko na poche abimisi mwa mulangi ya muke ya mayankamba balobi ya solo za passer Kimbangise ya solo apesa mai wane tika so yote komi ya biso balobi oyembi bango tozo kotela bango pamba kuna bazana mwa makasa moko na zamba tika to buka yango to chona misu nde oyeba donc soki babuki bachona misu oyeba ndoki muyibi nani mutu na bizana ye alobi te bochanga ite na mukuse baninga wana babika sima ya passer Kimbangise elagisi lingoma na ezali ya so na ba rebel bandimi lingoma Kimbangise ebongo yozo banga nini bakeiti bache rebel moko likolo mai balobi legisa bango na ba barrière nyonso yi alegisi bango ti bakomi na suka kuna ya zongi bango ba continuer tamba bakomi pembeni ya Goma batelemisi mutuka basali ntsinsana donc kozasho ya mbongo balobi zwa soki to biki toza na bomo ilikolo na yo alobi ngai te mutu na biki sebino nzambe na ngai papa Simoki Kimbangu papa Simoki Kimbangu kanga ni mutu abiki sebino aboyi mbongo mbala moko ba pasteur wana akomi Kimbangise moye lokola témoignage uti na banguna andimike nzoka nde batoto chola bango pamba nzoka nde bisoka yi kombo ya Yesu na Bible likolo na seko na makambo mususu batu ya solo bangoyi po batebele bakansaka biso sambela ka mutu Kimbangu nde mutu Yesu nde ebongo bino nani Yesu ebongo Yesu ndazalaki likemba bandeko Kimbangise moye biso Kimbangu mutu
ebongo Yesu azalaki nani oyo bango basambelaka Yesu tuna Yesu Yesu azalaki nani kasi Yesu mpe azalaki moto lokola biso soki boyebaka te abotamaki mpe na mwasi kimbangiselanda tanga na Matthieu chapitre 13 verset 54 suivant 53 suivant Matthieu 13 53 suivant kuna balobi boye baboyi bawangani Yesu na mboko oyo na vile oyo akolaki Nazareth balobi tozomona miracle azosala Matthieu azote na nguya ezolakisa moto ya likolo moto ya mokili oyo te bazokomprendre na bango mais tango baye kozwa na bonzoto n'est-ce pas le fils de Joseph le charpentier sa mère n'est-elle pas Marie ses frères sont connus dans cette ville ses sœurs aussi donc Yesu azalaki tata na nzambe ya solo mais mobali ya mama na ye Marie kombo na ye Joseph aza kosala mabaya Yesu aza kosala mabaya ayekolaki mosala Joseph aza kosala baza kokana bapesa mpe bakomande ya bakiti bamesa yango alobaki ete nul n'est prophète chez lui na mboka yango asalaki mpe makambo mingi te mpo na kozanga kondima na bango donc bamoni ke azali kosala makambo mais oyo mwana ya Marie te mwana Joseph te bandeko na mibali na mboko na ville toyebi bango batangi mpe bakombo na bango ko eza na Bible Joseph Jude Jacques Confort wana bapetit frère propre ya nkolo Yesu ya mama Marie abota bango nsima ya nkolo Yesu bandeko ne mpe ya basi bayebani malheureusement na bayuda bakonsideraka basi te banda Eva abebisa mokili asumuka bayuda bazala na kanda ya basi yango moni mbali zala ntango babimaki na Egypte bakonsideraki basi te batangi bango te 600,000 wana ta mibali bambingo oyo bakoki kobunda mibali basi rien yango moni meme na nkolo Yesu batangi mpe bakomi bakombo ya bandeko na mibali Jacques Jude Joseph na bamosusu mais bandeko ne ya basi mpe toyebi bango na mboko oyo donc soki balobaka bongo te mbele toyebaki mpe te mais na maloba na bango nde tocomprendre ke Yesu azalaki na bandeko ya mibali mpe na bandeko ya basi yango bomoni kuna esika abotamaki christianisme eza te eza makasi te sezango eza kuna te mais nous en Afrique par la foi nous avons cru tomona ye te mais oyo biso kimbango aye nkolo Yesu alaki na kotindela bino mosungi mosusu soki bolingi nga botosa malako na nga nakosenga epai ya tata akotindela bino mosungi mosusu akoya kofanda kati na bino si vous m'aimez obéissez à mes commandements je vais demander au Père de vous envoyer un autre consolateur bosala analyse verbe autre mosusu pour dire que mosusu azalaki donc koli soto azalaki mosungi nakosenga na tata kotindela bino mosungi mosusu donc fazala mpe motu lokola nkolo Yesu confusion ezawa yango atindaki tata kimbangu bilembo nyonso ndenge nkosi alobaki na Bible emonani epai ya tata Simon kimbangu asali mpe makamsi ateyi lokola ye asali makamsi bibemba sekwisi mama Dina kutu ebembe esali soki 3 jours soki 4 jours asekwisi yango bakoka atelemisi bango bakufi miso atelisi bango makamwisa ndenge na ndenge mema wana lutendele bakangi ye na mbangangu basambisi ye babelge bake kata croix po bakane kulusu ya lobi bobele mokonzi na ngai Yesu babakaki ne kulusu ngai te mbala moko croix ebukani dans le vide kweli mundele lokolo ebukani bakene na epoto te lelo tentative esimbi te baye na lutendele wana Kinshasa basali tono na shani meta na Kintambo bakangi papa Simon kimbango maboko na sima bakangi shana monene bazimwelo libanga monene bakangi na sima bakotisi na tono basude yango hermétiquement fermé bapesi basoda bokene kobwaka na lutendele sika tourbillon maye tournaka wana akene gambala moko basoda mpe basala opération babelge le 12 octobre 1921 nalanda na maloba papa diangene ezalaki le 12 octobre 1921 po bakondamnaki le 3 octobre basoda mpe basali opération bakei esika mai etournaka mabanga eza makasi babwaki nespoir ke ake na ye batourna mpe ke mission accompli bakende basala 2-3 pa boye moko atali nsima amona papa Simon kimbangu likolo ya mai azotambola elonga te kota braza donc eza kaka Yesu te amarchaki sur les eaux mais papa Simon kimbangu aussi a marché sur les eaux du fleuve Congo na makolo pesantere ezalaki wapi kilo wana mais azotambola likolo moto azalaki na chaîne na mwelo
na tono basude me moto akomi maboko pamba likola mazotambola kimangi lizala na esengo te olandi nzela ya solo ozobanga mpona nini bakangi mbuta soki okeba kolobaka biso batoyoka lidero bakoboma biso zonga pardon lokola mission na ezalaki na braza te aye commission yo nani obimi na prison okima mbangu to pakata oya komitika na maboko basoda nani esika ya tambola masa nikola mabanga batrasa makolo na maboko etikala ti lelo ozala lokolo molai ozala lokolo mokuse okotisi ekoki net moto ndenge wana aza nani na restaurant esika tokenda kosambela tala makambo ebilembo ndenge wana ondimelaki mbangu te mpo na nini bino bosambelaka moto biso ndosambelaka nzambe solo ondire yesu yango na bayuda mpona yo ozalaki ntango asekaki na zini neri yo ozalaki no ya yo na bapreve na mboka na yo oyebi nkamba okoki okende kosala resete mpe omoni ondimi otie tembe yango mondele esengo na ye ye atiaka nano tembe te asalaka barecherche ye moko avivre me ya biso bato mwindo kaka na mosika nano sala resete obandi kobwaka surtout soki eza ya moto mwindo me ya mondele okondima sans kosala recherche eza mawa c'est une aliénation yango batata bamama tozala na esengo oyo ezali nde ntango ya tata Simon Kimbangu 4e génération mama na likambo totonga Yelusalemi nkamba mpe totonga baparoise papa alobi soki botongi nkamba te mfuma mbanza pasi na bino ekosela te yango biso na Kinshasa tozoboma nzoto a tout prix nkamba etongama pasi esila ata biso tobikisa mokili motu na mayele na bana ngama nzo bino mpe bozonga nsima te ngama nzoye félicitation na bino lingomba na bino nde yango oyo ya biso moko bato mwindo euta quelque part te tozali ntina papa Simon Kimbangu alobaki biso moko tokomisalela mpona kobatela indépendance spirituelle na biso même matériel moto aza na influence na lingomba aza te mpo tozo kodépendre na biso moko bandimi biso moko tozo kozwa lingomba na biso en charge donc contribuaka soki demande ezali kokangelaka nzambe motema te na sango ya lingomba papa asengi biso mabondeli makasi tobondela mingi tozali koyoka mayema azoleka na Ukraine ndenge Russie akoteli koenvahir ye tozali komona mpe mayema azoleka na mikili nyonso meme ya biso kuna na este papa asengi mabondeli makasi lingomba mpe tobosana yango te totonga nkamba Yelusalemi mpe moto na moto abatela kondima na ye mpe elembo na ye tosala misala nzambe na esengo mpe na motema moko bapasere ya solile bapasere sectionnaire communaux et sous-sectionnaire bachef de mouvement rendez-vous important papa Diangenda lobi si on vous donne une responsabilité rendez-vous important tango tobongisa mosala mpe bato bazotyaoka nzambe azotyayoka bato mpe bazotyaoka na ndenge ya malamu tomoni awa bana na ngama nso aye kokuta soki atoza récupéré te atikaki 70 soki combien ake na mboka Paul toza kokende kuna na bafaki bachetiki badirigant bakoreki équipe nationale arécupéré mabele ebele mpe tosombi bamabele ebele baparoise toimplante yango tala na ye nde ekomisa eboyi me bino soki bolemba yebake papa aza na posa bapasteur balemba te aza na posa pasteur oyo motu ezosala kokanisa na nini nakoki kosala mpo na likambo oyo kolukela papa solution olia kokende kolela mikolo nyonso kaka epai ya papa papa alobi bomemelanga baproblème te me bomemelanga basolution donc rendez-vous important surtout bino bapasteur ya maluku tokotala bakala mingi te yebake papa Sylvain alingaka bapasteur balemba te alingaka bapasteur bakemba pour papa nomuro nde tese kozala wa bakala mingi te soko bosanaki mbongo na kese bengaka ba mpesa na batiko kafe ezali epi tokotala bandini boni yo memi awa sensibilisation mpe elangisaka tala ya paster po paster na bino ya komine akomi koluwela babis ntango papa azalaki na centre bandimi ebele koleka meme baparoise ya centre ville bakomine na nkamba bozomonana ebele na bambisi na bafufu bozotambola ozomona eza likambo ya bandimi te me eza likambo ya biso batambwisi donc bochange style ya mosala mpo na mokumbo papa pesi bino ya tracteur na badortoir
soki bokemba te bokokoka yango te ndenge paster na bino asengi na sanza moko tokobana koya faki boyoki demande ye manduku bazalaka boboto epi nayebi ke bino bolinga manduku mingi dirigeant boyoki yango tatantan hôtel loko na litama nini bopoli équipe nationale bozoyoka commandant Lucien ozolanda bolanda bien donc basengi mpe lisungi indirectement bino moko botala tribune mbula ebeti bomoni ndenge bosouffrir namoni bato bazotala matolo donc eza message bosunga biso nyonso wana nzambe moto asalaki mpo boyeba mpasi ya baninga mpo bosoki bazalaka bien mbele bokaniseli bango te donc soki badispensaire kanisela bango kote oyo oza na camarade nini mwa batole mwa basima tribune ebetama mbala nsima toya komona changement le 6 avril bientôt ezali clôture ya centenaire papa alobi akoyamba bapaye ebele ndenge ezalaki na 2021 oseya mokonzi abongi na bato mokonzi abongi na mbongo le 6 avril papa sengi tokende ebele na nkamba uniforme tobongisa mpe ntinsan bakado po eza clôture ya centenaire lokito ezala meme banda na baparoise lelo mpe tokoyokana na faki na biso nyonso soki nzela yango eza monene soki nini babeta musique tojuketi ata quelque part carnaval déjà avant goût eza bongo manduko ye basapeliko eza mpe mbala liboso te ntango toza kokende bamboka paul babita banini kuna soki tosisi faki abeti musique tobimi na prince todefile ntango esika molai mpe bato balandi eza mbala liboso te ebongo ngama nzonde koba ngama nzoye lelo nde lelo donc lelo ekoyinda opération 3000 ya papa tobosana te tomatisa po ete yango azosombela batole basima babarre de fer mpona korenforce misala oyo ezali en construction aza na posa batole basima babarre de fer de 12 10 8 pe 6 moto nyonso motema malamu famille lisanga bolingi kosombela papa batole basima babarre de fer aza nango posa makamba 3000 tozoyoka ngo mikolo nyonso na nkamba azoloba 5000 mpe ya chaque mois avant tere atunaki tolobi epesamaka mingi na ebandeli ya sanza mosusu tozalaki le 25 lelo tozali le 27 sanza ezosila lobi mondima apesa 5000 ya papa te epesa na solile na yo na paroisse na yo asimplifie ayebi ke pesa ezali ata okoki 1000 francs ata 2000 pesa okoki 5000 lokola ngai napesaka banda ebanda nakanisi batata bamama tala maye tokoki koloba na ntango oyo ndenge tolobaki ete toye na deux missions mission ya liboso ya évangélisation e mission ya mibale ya misala to ntintsani mpona kotonga nkamba maluku mpona kosomba tracteur mpe mpona kotonga badortoir nde nzambe asunga na ntango yango biso nyonso tomipesi na kati ya ntintsani mpe mateyi ezali kuna ezali mpe enseignement yo mpe sala lokola ngai ntango tozala kosala ntintsani tozokanisaka rien lelo bamangomba nyonso catholique protestante islam baorthodoxe basalutiste bakomi koya kokopie ndenge nini bino bosalaka ntintsani oyo likambo te elamusa yo baye balandaki rateleki to rtnc na émission religieuse tolandaki bango ndenge moko nani technicien ya orthodoxe alobaki na jeune wana ya bagroupe de prière wazalaki na mandefu monene wana batémoigne ndenge biso tomisalaka biso moko yango toyekoyekola epai ya bagembangisi donc zala fiere ko lobi babenge papa denge na moyibi lelo bamiyibi nyonso bakomi nyonso miyibi yango kobangaka ta aza bazotrola tata na yo babwakaka banzete mabanga kaka na mbuma na nzete aza na mbuma kotela yo kobanga te balobi na papa boye yo mpe olembi te bazolinga bwaka na kobwaka te biso mpe nsima na ye pour papa no monde
Elobaba bandimi ya maloko baloba ata bolobi pamba tokoboya papa te. Eza bongo Maluko ye ata bolobi pamba oyoki yango baza matata ko tufokole munkumbwa se ya mwanda velala. Amen. Merci mama, mie jina yangu mama Mujinga Solange, niko mukanseta mukomini ya Sele. Tulelekea papa Ngamanzo, tunakuwa ya sensibilisation ya batu wenye balirudia nyuma juu ya kazi ya Mungu. Kanisa ilibakia wazi, ndio tulikuwa juu kubalamusha bayake kazi iko natuchunga, ndio tulikuwa kutumika kazi. Ya pili tulikuwa juu tufanye sinsa nya nguvu juu ya kujenga nkamba Yerusalemu. Kazi unatumika nguvu sana juu tukuba mingi. Direction Generale ya Grande Chorale de Dirigeants tuko hapa, Faki Maire tuko hapa, commune ya Bongolo beko hapa, commune ya Kalamo paroisse ya Bongolo beko hapa. Manake kazi kunatumika nguvu sana juu kupatia papa Simon Kimbangu mikono ili kazi yake ende mbele le 6 avril apate kupokea wageni bien na fete ipite salama. Merci mama. Mimi jini jani mama Nkonshi Ntumba Maria tujibalo amo paroisse wa Maluku musoko wa Ngamanto tujibalo wa kwenza sinsanya kupesha eglise wetu maboko bakwetu kujule jitunga kujule eglise wetu kulu bakwenza mujimu wetu wa kunkamba bongo njimona mujimu wa kubanga mpinjo kwenza kabimpa sinsanya wa kubanga njimona tujibalo ni korali wetu wa dirija tujibalo ni Faki Maire tujibalo ni commune wetu wa Bongolo ni representant wetu wa vile wa Kinshasa tujinende mwabeo muji wenza kabimbi olobini na bao baza kulala baibake mamisale za kusalema jimbi kila bana betu bonso bajibala ale jour kai bwana tukwati muji wetu uyikumpala paroisse wetu kajiminito imani kumesu kwa bantu bwana bambula mataja anyi bantu kaba nyenye mwabo wetu utonjinu bikene bonso njibala ale jour kai bwa twenzi muji wetu uyikumpala twasakidila niwe bonso bajiba ngomvo mwabeo. Mbote mama journaliste yanga zabisa bitu kutumbange kuma munu Reverend Luzolo Vangu Simon beto me bakama na bwala bitsa ve bwala iki ya di bwala ngamanzo di bwala mosikele awa na commune ya Maluku hiki mambo yemeuza sala bo betu sala mambo nini papa Mfumalongo yani kevana na susi ya kutunga dibundu depuis tama bwala yai ya kufua katete tata pasteur mosi ya nouveau mkusakawa yani me remonter bwala yai maintenant yani me pesa batu ya Maluku mambo ya ngolo ya kusala batunga ba dortoir après ba dortoir ba sumba dia tracteur parce que ya que zone mosi samu na agriculture na bilanga ya ina ene pesa ba ordre ba sumba donc tracteur samu na kusala bilanga ye bana kusala yale na alimenter église na nkamba pe ba mosi na makambo mingi balenda sala samu na kutunga dibundu ya ina papa Mfumalongo ene meza ba ke chorale de dirigeants yake vanaka ngolo représentant provincial papa Sylbens yani za ba chaque fois depuis temps peut-être qu'on a ba paroisse mingi ya ina yandi bakaka di Hindu ya kuzabisa pardon papa Sylbens betu kuiza awa na Ngamanzo na Faki na bana yankaka samu no kuiza sala renfort awa voyez betu kuiza renfort dirigeant yandi ya compagnie toujours papa na mambo ya ba renfort ko renforcer sisani samu na kutunga ba paroisse na différentes sections ya ville de Kinshasa samna baina kena kulemba yingi meza bisaba bo baina kena kulemba ba mouvement kaka muza bisabao bafwa na katuka na pongi na tout li ne ba le kaka parce que tata Mfumalongo na ba jour en ke sala mingi na chorale de dirigeants parce que dirigeant kana papa tuba beto kendi maka nyonso papa kena kutuba beto kendi maka ya oina papa yanga na confiance mingi ya dirigeant alors bankaka pe bafana lamuka bavana baka confiance ya papa Mfumalongo samba kuza tunga samba baka pe l'ouvement ya ngolo na kisalo bakisala. Merci maman journaliste.
tozali totire kozala kaka te toza bana ngamanzo 100% ngamanzo te coupe efofanda na ngamanzo biso bana ngamanzo toza na mbongo epa biso olobaka te elo opamba biso nene toza na mbongo olobaka epa biso te ende yango boyokokota bitumba bana quartier mbongo eza te ya yaka fo misala eza te na mboko mama journaliste mama tomoni yo awa na mboka ngamanzo oyekosala nini awa bon toyeki na mboka ngamanzo mpona koevangelize likambo ya papa Simoki Mbangi mpe kosala misala po te na lingomba na biso komisalelaka biso moko kobongisa ngamanzo mpe ekoma mpe lokola baparoisi na biso mosusu yango nde ememi biso wana ngamanzo mouvement ezali kitoko mingi parce que banoki mbangisa kutu bakoti masolo yango medi bana ya papa ebele baza na libanda yango fo tobenga bango po ete baya pembeni na biso balobi couple na bango kokende te balobi couple na bango ekokende te bango baza deside ya kozwa couple wana oyo representant atie olobi nini na bango natina ya misala ya nkamba tozali kosenga na bamama tolamuka bientôt le 27 avril tolamuka tolala te batata basengaki biso chinzani ya le 9 mars okoya na chinzani alors basala makasi po ete tolia tobeta batata merci mama se présente bayeba yo nga mama Julie toye awa te kosambela ya France équipe nationale te kosala misala papa Simoki Mbangu kiangani te komatisa ngamanzo te kosala misala te komatisa ngamanzo nde bomoni awa misala esalama makasi toza awa mpona bango eza maluku olobi nini bango baza kolala so bamoni ekipe etelemi ekipe nationale etelemi bango mpe balandaka mpo kosala misala baya mpo tosunga baninga boya mpo tosunga baninga ana ngamanzo awa teokobunda ekipe nationale très fort me bato ya ngamanzo babi coupe na bango kokende te olobi nini bokosede bango te tobanga bango te tosede bango eza mabe na bango ya mabe na bango tosede mpo bango babi nzeta mbongo ebotama awa nzeta mbongo ebotama awa no bandoki masi tomoni bango baza na bakiloti bazotaba misu batentire na mutu bon bayokosala musala baboyi coupe na bango ke esengo eza makasi esengo eza makasi mosala mpe esalama makasi sana makasi mama yako tsaba tsakuda kitaka papa Simoki kitoka makasi mama donc kitoka makasi mama wanga manzo kaka bango bakende kaka mama couple oyo bamata bakita ezotikala na ngamanzo awawa ata maluku asali nyonso couple kobima te ezotikala na ngamanzo tokoti bitumba wana etake bana ngamanzo couple wana ekotikala awa eloko kana bakisi boye ne bande pa pasteur alobaki bien ke bitumba oyo ekokota na bato oyo basambelaka awa te bino moko deja bozomona na bata bameshe na bata bapantalo toyambi kaka mpona nini kowela mboka na biso seke couple epai teka awa nasepeli makasi couple etikala awa
bongo. Ah, nzeta bongo. Biso toza nzeta bongo. Bato badu makate. Jasolo bako betama.